Hey, biso tovanda na bankoko toyebi caprice na bango surtout depuis meme akenda pepe akoma kosala depression nanya tumboli pepe bokobome na tension tension ça va glycémie c'est bon cholestérol papa chéri alobi le calme est bon le problème est que ils sont dans la merde. Ils sont dans la merde. Dans la merde. Le calme est bon. C'est des choses. Abengi JB petit wana dimi dimi. De un JB petit dimi dimi pas Koffi Olomide te. Oui, Koffi aza plus âgé que lui. Mais oke obenga un père de la famille petit dimi dimi te. Et surtout na bongo viana malebe ke mambo osala na efute ebima na réseau. Oke otraiter père ya famille petit limité. Et puis alobi ata soki babandeli ye 10 500 fois aza aza ko assumer ako répéter yango. Kasi eza manque ya respect yo traiter père ya famille d'un petit limité, eza manque ya respect. O manquer mutu respect. Gosse ko manquer mutu respect ezalaka te ke soki leki na manquer nkolo respect wana abimi impoli, mais oyo epa sali c'est de l'impolitesse. Si. Parce que JB Mpiana c'est réciproque. JB Mpiana aza père ya famille et puis patron ya entreprise ya monene lokola BCBG po tosolaka pembe tolobaka pembe et puis patron ya entreprise ya monene donc oyo manque respect na loyenge te wana ba manque ya respect ba propos wana tenir wana JB Mpiana aza petit ya dimi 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 petit ya dimi dimi bakola na JB quartier moko bakola ni quartier moko te oui toboyi te ba âge nde bima déjà toyebi kwa mokolo mais garde bande na yo est ce que po oza mokolo il faut oyebisa biso ke yo ya mokolo ya JB po oyaki aza petit moko ya dimi dimi JB akoza petit ya dimi dimi mpa na ye na nde mpenza ya bien tosolola mpe clair JB akoza petit ya dimi dimi mpa Koffi Olomide te JB a des enfants oyo baza mikolo misusu parce que eyeke de père bana Koffi misusu baza mikolo ya bana JB bana JB misusu mpe baza mikolo ya bana Koffi bien sûr donc oki kolola yango clair omonaka ntango aya oloba ayeba mpe ke boyo contredire ye mpe bazali parce que anga na contredire mambo tufi alobi ntango oloba mbwa bilamba JB mpe alati Versace ya culotte alati wana basket un mois to 2 mois après si ye mpe ayolanda yango même tenue baotia omoni nano baboye baotiela biso bafoto omonaka JB alati yango avant après epai yolata ntango ye azoloba mambo ya bilamba moto alatela biso griffe ya mabe ya Dolce Gabbana na mboka akokisaka ba musicien congolais soni na bilamba ezalaka nani c'est Koffi Olomide olatela biso Dolce Gabbana Gabbana oyo ezalaka te pire chinois pire chinois JB Mpiana porte de Dolce Gabbana vrai botielanga bafoto nde naoloba boya na régie botielanga bafoto non tika bapetit botina bonchiki batiela biso bafoto nde na chéri porte ça coûte eh na bilamba a touché makambo bilamba te nakoya na ngai wana zalo bien nakoya nakoya na ngai parce que mba bilamba kufi alobaka te ya bandolataka kaka bien série ya ba ya bafuta jalo série bandolata babubu nde série ve bandolata bien ntango kaka meki okopie kaka bana wenge foin foin na foin foin oh. Mais je te dis vrai est ce que mwana mobali akolata bilamba motolo ezala libanda oh. Na ndenge mabe te batiela nga photo wana na régie boye edenga botiela nga photo wana omonake veut dire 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 mpena motolo libanda est ce que papa chéri akolata bongo balati bilamba motolo libanda. Voilà, tout le plaisir est pour moi de vous retrouver encore une fois dans nos chaînes partenaires, chers amis téléspectateurs. Bonjour, bienvenue dans notre tranche magazine Ratapokar. Aujourd'hui, j'ai comme invité Alex Ngandou, le Benjamin de la presse, moko ya ba animateur. Eh, oyo asalaka mosala na ye pe bien, lokola nga bosi Kambala, na ye nde tokomeka koanalyse ba propos ya papa na biso Koffi Olomide, ndenge biso nyonso tozoyoka ba voice ezo circuler. na internet. Pourquoi pas tobetane mpe masolo ya Wenge BCBG, JB Mpiana, papa chéri, par rapport ya baactivité nyonso. Comme nous savons tous, JB Mpiana na Wenge BCBG, baactivité eza un tout petit peu stoppé. Tokozwa badetail wana epa Alex Ngandu, le Benjamin de la Précision commun, na bato baza na nsima ya réalisation. Bofongola nga nazwa invité na ngai du jour, Alex Ngandu. Bonjour. Bonjour à toi, Gos Dikambala. Bonjour na internaute mpe bonsoir, et dépendre na air wapi oyo baotala biso awa na Concept Touch Télévision et puis na Canal 1. Gos Dikambala, basabonner vraiment na deux chaînes partenaires oyo oyelaka bango bainfo en temps réel et surtout nde balingaka dio na biso mingi. Na oprofite kopesa bamerci mingi mpe babonjour na mama Afi, ma mama chérie ya papa Audace Milandu depuis quelque part baotala biso. Pourquoi pas na mama Nicole Mankakala depuis la Suède, président Jacques, les rassembleurs de tous les Congolais depuis Evry Couronne azotala biso pense net moment, El Cornelia Doucet du 26 007 ya Tembe na kati ya Londres. Namoni mpe lisusu la prophétesse Paola depuis Londres, sans oublier ma grande sœur chérie Nasi Dumba, mama Paradis, la reine de Piste 33 ya Nono Motemona, na bato oyo balingaka biso. Excusez, Batos Mapipo en direct ya Rennes ya mpe azotala biso, ya Michel Miyake, yaya moto na kati ya Paris, aza mpe scotché en ce net moment na bavrai vrai tout ya papa chéri, président Roger ML, Empreinte Digitale. Empreinte Digitale. Paris, ye mpe azotala biso. Gos Dikambala, naza wana, toza pleine Bandal. Bandal, c'est Paris. Ouais, je voulais rappeler aux gens que toza lelo na Bandal. Topréféraki tosala émission na biso lelo sous les makelele. Ah ouais. Bato ezoleka, bato bazoleka. Te, na poto mpe balingaka boye, na poto balingaka boye. Nga bave ebele babisanga, tolinga bamiso ya balabala aire moko, tomona banzela, toyoka bana verni. Toyoka bamakelele wana tellement bayoka yango na pasi aire moko otala boye. Voilà, donc esala bango bien. Lelo totendaki bon vraiment ya kolakisa bino Kinshasa, ndenge nini bato bazotambola, ndenge nini makambo ezoleka. Toyokaka yango na mosika te, yaka moko mpe boye boye mpe esalaka moi bien quoi. Donc voilà, Alex Ngandu, boni basango ya papa chéri JB Mpiana na Wenge BCBG en général? Ouais, El Salvatore de la patrie ya moto pamba aza super posé. Kanda alobaka, le calme est bon. Papa chéri aza vraiment posé, posé vraiment, donc carré ya makambo toleka nango carré, sauf que ces derniers temps vi bazo réflexionner atmo de Kinshasa, atmosphère place wapi ekoma siège ya BCBG. Papa chéri astopaki un peu baactivité nde omonaka barépétition ces derniers temps ezosalema te, même barendez-vous dominical oyo ezalaka baconcert à chaque dimanche na Atimo eza un peu stoppé par rapport ya misala oyo ezosalama na kati ya boîte ya Atimo. Dès que misala ekosila nango et puis bazongela nango baactivité, je crois c'est pour très bientôt. Misala ekende nango vraiment vite fait, parce que bamourir à la bonne musique, bato bamesana kosavourer musique ya JB Mpiana, bazomanke un peu mwa babilengi wana ya barépétition to ya barendez-vous dominical emanke bango. Donc Atimo eza mpe kaka na obligation ya kosala mbangu mpo papa chéri azonga wana, parce que bayebi ke ntango papa chéri ayaka, makambo ya bien mpe ezalaka wana. C'est un peu ça oyo nakoki oloba par rapport ya baprogramme ya papa chéri, mais le reste tokozela mpe so tomoni le dircab Roger Ngandu aleki, apesi mpe info. Biso mpe tokoya kaka komarteler sur info oyo wapi Roger Ngandu akoya kopesa biso. Pour le moment, baactivité eza nano na pause. Voilà, baactivité eza nano na pause. Papa chéri, il vient tout frais de l'Europe. Est-ce que oza na information makambo nini akende kosala na niveau Europe? Non, ce qui est sûr, toyebi kaka eza baproblème administratif oyo papa chéri akendaki kolandela, c'est-à-dire peut-être bayeba mpe nini yango ezosala, peut-être bazwa barefus ya bavisa oyo esalamaki wana, soit bacontrat mosusu mpe bakende osigne, bakodévoile biso à la longue. Nde oyo nga nayebi kaka oyo papa chéri akende osala yango wana, peut-être bamnde mosusu privé, parce que ase médiatise mpe te, aleki émission te, à part kaka vidéo tomonaki ya jour anniversaire nde oyo nazali nano na Grèce et puis ayaki Paris, mwa petite vidéo oyo emonanaki na Champs-Élysées, et puis le reste ezali kaka en huis clos. Voilà. Ah. Alex Ngandu, tosolola makambo oyo eza na toile, parce que les actualités nous obligent tobeta masolo nango. Vidéo moko ezo circule, tomoni papa chéri na mwana na ye mwasi. Esengo. Papa responsable. Papa responsable. Papa responsable, anniversaire ya papa chéri, azalaki na Grèce. C'est sûr et certain akutanaki na mwana te. Bakutanaki na mwana te, micro. C'est sûr et certain bakutanaki na mwana te. Et puis mwana, ntango papa chéri aye, azongi Kine. Mwana atali, non, il faut nakende otala papa. Il faut nakende otala papa. Amemeli papa mpe mwa cadeau. Elenge ozala bien na bana yango wana, amemeli papa mwa Dior. Elenge esalaka bongo. Papa te nabi: "Oh, ma fille m'a porté un peu de Dior. Ah, mshashino wanga Dior yango wana, efana olata yango." Mwa Dior veut dire mikolo mwa Dior, Dior ezwi mwa makambo mikolo. Donc c'était un peu ça. À part wana, ye na makambo mosusu basololi na bango wana, eza mambo ya famille na biso. Toretenir a partir oyo mwana yo opesa papa cadeau par rapport ya anniversaire. Mais papa chéri, moto pamba na video wana asali, alobi réconciliation. Ah, te, alobaki réconciliation te, alobaki, je ne sais pas, alobaki entretien ou soit Non, moi yango employé, non, moi employé yango wana. Ah, réconciliation. Ah non, je ne crois pas. Papa chéri a problème na bana ne, hein. Te, est-ce que réconciliation, c'est-à-dire soki problème ezalaki? Te, mais est-ce que eza te que moi pic toucher laisser papa chéri? Te, papa chéri ani moto bapik te. Ya sala ne mamu normal, bato nde bacomprenaki mal. Ya loba ne mamu ezala normal. Non, non, c'est bon. Mais c'est ça là. Ouais, c'est bon, micro est fonctionné. Bon, bo excusez biso, tozanga na obligation ya veiller yango mpo bozwa mpe son moko ya bien na bandako place bozali, de peur ke edéranger matoi te, mpo so son eza mpe mabe, edérangera mpe matoi. Voilà. Et surtout que toi na balabala. Ah ouais. Réconciliation, c'est-à-dire soki mwa problème ezalaki, bon, on ne sait pas, ya mosusu mpe papa chéri na mwana bazalaki mpe ya mosusu na mwa mésentente, mais ezalaka pas trop. So ezalaki mpe mwa mésentente ezalaki, so esali ke eza réconciliation, gloire à Dieu, parce que papa chéri azalaka à bon terme na bana ne tout wana. Soki toyebi yango, avivaka na bana ne à l'aise et puis alingaka bana ne trop. Bana ne mpe balingaka papa na bango, balingaka kutu bajete na papa na bango. Donc c'est un peu ça. Biso toko retenir kaka partie kaka oyo ya cadeau. Oyo nga nakoki retenir beaucoup plus na video wana nde mwana aye opesa papa cadeau par rapport ya anniversaire, parce que oyoka papa chéri alobi: "Le cadeau continue toujours, l'anniversaire continue." Donc basérie ya bacadeau ezocontinue toujours. Donc c'est un peu ça. Alex Ngandu, tolali, tolamuki, tomoni internet eningani, tomoni papa na biso Koffi Olomide. Bavoice, voice na ye ezocircule parce que eza, nayebi te, eza appel moto asali, apiéger ye ya kotia téléphone mosusu mpo enregistrer mo bazosolola, ou bien ezalaki voice, mais je pense pas voice ya molai bongo. Na ndimi te, mpo bacongolais mpe bakoma makasi na koluka koenregistrer makambo baosolola na motu. Mais dommage, tomoni eloko yango ebimi na baréseaux sociaux. Ya kotenir balangage moko ya bien te vis-à-vis ya JB mpe na papa chéri, parce que abandaki na Fally koloba ke azodiembela succès mwana na ye, makambo ebele ebele. Atangi kombo Ferre, atangi kombo Héritier Watanabe, parce que ezalaki makambo ndosola mingi mpona Héritier Watanabe. Mais on n'a pas compris kombo ya JB Mpiana, papa chéri, et se retrouver na badire na ye que alekaki na émission moko uniquement kaka mpo arecadrer JB Mpiana, po aexpliquer kaza mwana ya moke makasi epa na ye, basale proprement tenu mpona JB Mpiana. Voilà, naolinga vraiment tosolola yango mpenza mwa bien, tosolola yango mpenza mwa bien. Mambo osolola mpenza eza mwa ebele na kati, parce que toyoki audio yango, abengi JB petit wana dimi dimi de un. JB petit dimi dimi pas Koffi Olomide te. Oui, Koffi aza plus âgé que lui, mais oki obenga un père de la famille petit dimi dimi te. Et surtout na bongo via na malin ke mambo osala na efuite ebima na réseau, oki otraiter père ya famille petit dimi te. Et puis alobi ata soki babandeli ye 10 500 fois, aza koassumer, akorépéter yango. Kasi eza manque ya respect. Yo traiter père ya famille d'un petit dimi, eza manque ya respect. Omanke mutu respect gos, komanke mutu respect ezalaka te ke soki leki na manke mokolo respect wana, abimi impoli. Mais oyo epasali, c'est de l'impolitesse. Si. Parce que JB Mpiana, c'est réciproque. JB Mpiana aza père ya famille et puis patron ya entreprise ya monene. Lokola BCBG, po tosolaka pembe, tolobaka pembe. Et puis patron ya entreprise ya monene, donc oyo manque respect na loyenge te wana, bamanque ya respect, bapropos wana tenir wana. JB Mpiana aza petit ya dimi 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 dimi, petit ya dimi dimi. Bakola na JB quartier moko, bakola ni quartier moko te. Oui, toboyi te, baage nde bima déjà, toyebi koya mokolo, mais garde bande na yo. Est ce que mpo oza mokolo, il faut oyebisa biso ke yo ya mokolo ya JB? Mpo oyaki aza petit moko ya dimi dimi. JB akoza petit ya dimi dimi mpa na ye. Na nde mpenza ya bien tosolola mpe clair. JB akoza petit ya dimi dimi mpa Koffi Olomide te. JB a des enfants oyo baza mikolo misusu parce que eke de père bana Koffi misusu baza mikolo ya bana JB. Bana JB misusu mpe baza mikolo ya bana Koffi. Bien sûr. Donc okoki otraite te d'un petit dimi dimi. Wana eza ko manquer respect na papa ya baninga mpe mpe na patron ya baninga parce que soki JB Mpiana azwi a tenir ba propos wana ke vieux wana ya vieux wana akende yango mpe mabe, est ce que ye osepela omo déjà bana bakola, est ce que il faut ye otenir ba propos wana? Mais question na ngai eza boye, Alex Ngandu, po to avancer na likambo oyo. Question na ngai eza boye, na ba exemple oyo papa na biso Koffi Olomide apesi, apesi alobi petit wana alobaki ye defisanga mbongo, petit wana alobaki ngai na banda kolinga mwana na ye. Tosolola pembe. Video nini oyo biso si tomona, Alex, papa chéri JB Mpiana azotenir bapropos ya ndenge wana ke Koffi Olomide ando kolinga mwana na nga? Si tomona yango wapi? Video nini oyo oyo si tomona JB Mpiana azoloba ke Koffi Olomide adefisanga mbongo? Est ce que bavideo wana ezali biso tomona? C'est un vieux à problématique, vieux wana à problématique. Mais nga sikoyo nalinga nayeba problème ne epa JB Mpiana ezalaka nini. Ye nde faut expliquer biso, parce que mamwa niongo moto ayaka nango na TV. Eza Sankara de Kunta, po tosola. Wana il faut akende otuna Sankara. Po akende kotuna Sankara. Ya pas de JB Mpiana nde moto. JB te moto ayebisa biso ke nadefisi Koffi Olomide mbongo wana. Il faut akende oluka Sankara. Atuna Sankara, Sankara ye kotuna Sankara. Azwaki lisolo wana. Wana oyo banda koleka na te, mpo banda oloba ke non, olanda niongo oyo JB adefisa yo mbongo wana, ozwaki yango, JB apesaka mbongo yango wapi, JB alakisi yo bapapier oyo tosignaka na ye. Ntango olobaki JB so adefisi mbongo, atikala na combien? Oh, ebongo Koffi Olomide compte na combien? Oh, yaka ntina mpo JB alobaka moto pamba, moto pamba ya pamba pamba. Oh, arrêtons un peu. Ah, JB Mpiana, c'est un patron, c'est un millionnaire. Po adefisa Koffi, okanisi adefisa Koffi Olomide compte bancaire ne mobimba? Okoza mpo ozali na problème moko boye, fa orésoudre yango, otali ya mosusu moko oretire mpe lar na banque no na compte no eza te, parce que ekoma mpe na bamoment moko boye ya mosusu banque epermettre te obimisa somme moko boye. Exemple, okoki ozala mpo otali boye, ah te, nasolola bien na jeune frère na nga JB Mpiana. Ah, JB Mpiana ye nde nini, il fallait tirer l'arme moko boye na banque, mais banque nangi epermettre te. Okoki opesa nga ata 50 000, ata 20 000, ata 10 000. JB ozanga mbongo wana. Est ce que 10 000 to 20 000 eza mbongo bakodefisa Koffi te? Ah, omonake ntango alobama mosusu ye des fois mpe ose contredire na oyeba te. Eza baperte ya ndenge hippodrome bazomenase hippodrome na ye yango. Ezoambrie. Est ce que lelo soki JB Mpiana adefisi Koffi Olomide 30 000 $, JB Mpiana akotika na eloko te? Oyo bamakambo mosusu kando to Balex Ngandu, bamakambo mosusu to tolobaka yango na ba Il faut to raisonner na mambo. Toloba réflexion quand même mosika. Ntango olobaka soki adefi, soki atikala na combien, JB Mpiana babilamba alataka na bascène, so totie kobanda chaussure, chaussette ti chapeau, ezalaka pas moins de 10 000 $, pas moins, je te dis, pas moins de 10 000 $. De yoji la papa chéri porte, ça coûte. Eh, na bilamba atouche makambo bilamba. Te, nakoya na ngai wana, zalo bien. Nakoya, nakoya na ngai, parce que bilamba kufi alobaka te ya bandolataka bien série ya ba ya bafuta jalo, série bandolata babubu nde série te bandolata bien. Ntango kaka meki okopie ka bana Wenge foin foin na foin foin. Oh. Mais je te dis vrai, est ce que mwana mobali akolata bilamba motolo ezala libanda? Oh. Na ndenge mabe te, batielanga foto wana na régie boye, edenga botielanga foto wana, omonake veut dire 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 mpena motolo libanda. Est ce que papa chéri akolata bongo? Balati bilamba motolo libanda. Po toyebake, ah, est ce que JB mpena na tonke otya perruque naturel? Or perruque eza mambo banzele, tosolola yango clair. Omonaka ntango aya oloba, ayeba mpe ke boyo contredire ye mpe bazali, parce que anga na contredire mambo tufi alobi. Ntango oloba mambo ya bilamba, JB mpe alati Versace ya culotte, alati wana basket, un mois to 2 mois après, si ye fi ayolanda yango ti même tenue baotia, omoni eloko baboye baotiela biso bafoto, omonaka JB alati yango avant, après epai olata. Ntango ye azoloba mambo ya bilamba, Moto alatela biso griffe ya mabe ya Dolce Gabbana na mboka, akokisaka ba musiciens congolais soni na bilamba ezalaka nani? C'est Koffi Olomide. Olatela biso Dolce Gababa, Gababa oyo ezalaka te. Pire chinois. Pire chinois. JB Mpiana porte de Dolce Gabbana vrai. Botiela nga ba photo nde na loba boya na régie. Botiela nga ba photo non, tika ba petit botina bon chic. Batiela biso ba photo nde na solola boye. Émission esenga il faut balabala. Batia pena ba photo nde to solola boye. Batala siko Gabbana ya JB Mpiana na Gababa. Oyo olatela biso ba talon ya basi. Le seul musicien congolais oyo ayebi kolata te, c'est Koffi. Oh, Koffi Olomide. C'est Koffi. Babaka oza sapeur. Ya wapi? Ya babubu, ya basera, bafuta jalo. Eh. Seul musicien congolais, je répète, oyo ayebi kolata te, c'est Koffi. Songa Mbeli. C'est Songa Mbeli, seul musicien congolais oyo alataka bien te, oyo alataka bilamba basi, mwa mobali olata bilamba basi. Parce que papa Chiro olata bilamba na mokoni. Oloba bolanda ba couleur ya bilamba alataka te. Eh, jour vient na olata bilamba JB Mpiana alataka na yebi te. Mais est-ce que ça te par jalousie komona que JB Mpiana apesaka bilamba ya bien ya propre? Haine. Oyo bilamba kitoko yango nde esalaka eza jalousie te quelque part. Tozotala kaka juste analyse. Na moment oyo il fera landela mambo ya hippodrome na nde bazoluka ba nilango. Ntango ozomibenga oza yayo oza mokolo, est-ce que faut yo manquer bato tout respect na ba na ba na ba na ba pelle na yo? Ata héritier Watanabe oyo bando héritier c'est mon fils. Et bon ton fils là akoma pe parent. Ton fils là aza patron na entreprise na ye. Il faut yo abenge misala nzoto mukie. Ye abi nzoto mike eza kofinga te. Abosala kombo héritier. Ko dénigrer to baba ko dénigrer ezani. Abosala abosala kombo agoka. Atanga trop. Atanga trop ntango olobaki na dénigrer te. A dénigrer wana wana façon de parler faut abengela mwana na ye. Façon dénigrer mwana na ye. Babungi kombo héritier. Abungi kombo héritier puis abungi na na sens ya mot dénigrer. Mais ye atanga trop. Mais omoka nde papa Chira aloba il y a rien de jalousie. Tout ça olobaki oleka na émission. Donc c'est-à-dire JB c'est ton cauchemar. Bandoto nde ezalaka JB vino nde oviva bongo ovivaka okoma lokola JB Mpiana. Mais yo oza patron, oenvier bato bazanga ndenge nini? Parce que il se dit qu'aza patron musique congolaise. So oenvier to otia makanisi to okoma lokola bato baza na bango ba eloko te ndenge nini? Parce que tout selon bien gosse, en réalité, surtout que sur le plan musical, viens dans la hôtel et matin, JB Mpiana. Baki obeta ba live, bien hôtel et matin, na nebe na solo batia pe na live JB Mpiana. Na vie wana bika vie na opusa na te. Mais wenge BCBG balobaka eza to ça ba aventure te. Soko ozoluka, soko azoluka ya débat ya sur le plan musical. Po so bina ba œuvre JB Mpiana a des œuvres aussi. JB Mpiana aza na ba nzembo. Toniye na biso te ke viana pa na ba nzembo mais ayeba ke sur le plan musical na ndenge ba œuvre ba opota na JB Mpiana mais so ba esko na ndenge live na scène aodundama po aopusana te. Wanga mna oloba na nga. Nga mna oloba ba propos na oloba eza nga. Eza ngai. Moto anga contredire ngai batie biso plateau moko nga na esko na bimisa ba bombe oyo na prouver bato ke vie wana na scène devant JB Mpiana akotelema te. Est-ce que vie aza na concert oyo etikala na banal lokola Olympia to Zénith? Parce que JB Mpiana eza na ba concert oyo ebetama même na ba Kinshasa awa esala ba succès fou. Ba punda toyokela yango wapi? Ezalaka na ba concert, ezalaka na disque te. Ba kipala kipala kinzonza yango afe bima ezalaka ba concert. Ba zadio ezalaka ba concert nanu. Dans un certain moment jalousie ya na place te. Hein? Jalousie ya na place te parce que papa chéri ndafa na bongo a calculera aucun musicien na ranking. Je dis bien aucun musicien papa chéri a calculera. Parce que oyokaka bapropos ne na baémission, aloba, alekaka, alobaka tout le monde aosala boulot ne na coin na ye. Si tu veux être le meilleur, boza bameilleur na ndenge na bino. Azala meilleur na ndenge na ye. Koya kotraite un patron, père ya famille, ya petit wana dimi dimi, eza dimi dimi oyo oyo olataka pampex, okatika makada ya moto, osololaka peti eya mpe musique ya Wenge. Ya Wenge. Ah, ya Wenge. Est-ce ya katiaka JB mpe na makada, tosolola yango mpe na bongo? Petit wana, c'est pas mwana moke moke, c'est par rapport à quoi? À quoi oyo obengela JB mpe na mwana moke moke? C'est des parcelles. JB mpe na des parcelles, c'est parce qu'alinga nde kolakisa babiloko wana. Ata moto amatalana te ya nde bino bozalaka, bofandi, boolakisa, olakisa mapangu, olakisa ndako no ndenge ezali. Mais JB Mpiana n'aime pas faire ça. Mais JB Mpiana a des parcelles na Kinshasa. JB Mpiana a des parcelles. So balakisi lopango ya JB, lopango wana moflera JB Mpiana eleki moflera Koffi Olomide. Ah. Na monene. Ah. Oh. Lopango mofleri ya JB Mpiana eleki lopango mofleri ya vie wana na monene. Oh. Je te dis vrai. Oh, via fana na kati, JB na principal, ebandi l'entrée. Tout dirait que toa déjà option moko te. Il faut kota nga na nga na makadam, eloko nini ezala na valeur? Makadam ezalaka na valeur. Comprendre yango. Te, tosololaka, tosala analyse. Comprendre yango, papa chéri. Tosalaka analyse. A des parcelles na Kinshasa oyo, Gos Dikambala, je te dis, ya ndenge ya dega. Soki lelo abi mpenza asafishe mpenza komosala bamatalana nde eza mpenza ya bande otambwisa bajournaliste oyo ring na nga, mikanda yango oyo ring na nga. Imagine ta soki Blanchard Mosaka avaki États-Unis, azalaki na ba 3 parcelles na Kinshasa. 3 parcelles déjà na Kini. Boni boni JB Mpiana? Boni boni papa chéri? Imagine toi soki Joe Roy, Roger Ngandu ana kano moko to tika ana kano place aomi kose résider actuellement. Boni boni JB Mpiana? Boni boni JB Mpiana? Respect ezalaka réciproque. Ouais, le respect, ça se pose, hein. Respect, respect ezalaka réciproque. Respect baimpose yango. JB Mpiana azwa attitude moko, asimposa, mipesa respect pour éviter bamakambo ebele oyo, pour éviter bamakambo ebele oyo omona mokolo moko te. JB Mpiana asala appel, atenir basale langage. En aucun jour na biso Dikambala, en aucun jour JB Mpiana asala bagenre bapele ya boye. Et surtout ayebi ke nde na osala yango boye, bakoenregistre nga. Ayebaki yango, bamoni ve, ayebaki nde osala boye, bazo enregistre ye. JB Mpiana akosala yango en aucun jamais, asala yango te. Ebongo lelo sikoyo, Alex Ngandu, soki esali ke bawengemen bamoura la bonne musique, bato balingaka BCBG, balobi neti baréplique, JB Mpiana akobima mabe. Déjà Roger Ngando alobaki ere oyo, ere oyo polémique BCBG banado tobo tomona biso. Oh, mais papa chéri aboyi na ye, aboyi nde polémique. Ere oyo alingi na ye te, bacomprendre yango, baluka bato bakosala bapolémique. Ce n'est pas à cette heure que papa chéri na besoin osala bapolémique, non. Toloba yango awa, oyo obetani musique nde ya stabilité, aza na besoin ete awelela approuve bato ke nga naza meilleur, nga naza boye, nga nalataka boye na ma gos. Polémique ere oyo ko papa chéri osala te, papa chéri osala te. Là, je te dis, mpe omona te papa chéri aleka émission moko arégler bacompte na bato, osala yango te. Mpe je ne crois pas omona ata Roger Ngando aleka na TV mpo aloba makambo biso tooloba. Baoloba yango te. Nde nayebi éducation BCBG ero papa chéri déjà komaki pas des émissions. Pas des émissions. Donc excusez, botika ye apotana na baaudio na ye. Apotana na baaudio na ye, moya ya osumba na batandi na kini, bao baloba. Biso lokola papa chéri akocontrôle ne biso te. Ya osumba. Yango moni biso te, osala biso analyse par tout rapport à ça. Ça. Eza kaka mpo ezosuwa disque d'or. Ah, na disque d'or wana eswati sikoyo. Ezosuwa kaka. Ke mutu to azoluka tire, akanga couche ya actualité, abenda, abenda moto. Mais on ne partage pas la gloire. Gloire epartage ame nango te, papa. Asumba na baaudio na ye ve osumba na baaudio na yo sisa mambo ya hippodrome na yo kuna ve osumba na hippodrome na baaudio na yo awa ozwa no espace te. Voilà, Alex Ngando, tokomi na suka ya analyse na biso ya lelo. Bato bako retenir nini na passage no na émission ya biso ya lelo? Comme ça te badédicace eza ozali badédicace to po tosilisa na biso, parce que makambo aloba ezalaki ka juste lupela mpo bato bazala surpris te, bacomprendre makambo ezoleka. Tosolola yango, tosolola yango un peu vite fait, parce que Papa Chéri déjà akobetani masolo nango te. Na biso toyei kosala mwa analyse moko moke mpo bato bacomprendre ke makambo mosusu tolobaka na batélévision, il faut topusaka réflexion na biso mosika, parce que Papa Chéri alobaki pas d'influence dans le média, pas de polémique na temps oyo polémique eza te. Alex Ngana. Voilà, bato baretenir ke BCBG ces dernier temps bana na pause en attendant tozela message oyo Yeka Projet Ngandu akopesa ya repris ya ba ya baactivité tout. Et puis bato bacomprendre ke ere oyo Papa Chéri ane na besoin osala polémique na musicien congolais moko te. Oyo faut bato baretenir yango wana. Baaudio oyo boyoka, bokomisela vie message biso, asumba na baaudio na ye, apota na mambo ya hippodrome na ye moko, etali nango BCBG te. O aya abenga JB Mpiana na petit dimi dimi wana wana nanga bamanque ya respect oyo ye moko amibimisa na ye, parce que komanquer motu respect ezalaka te ke leki nda mankaka mokolo respect. Bapropos mosusu oyo yaya mpa abimisaka vers leki ezalaka déjà mpe bamanque barespect net ya baaudio oyo eza bamanque ya respect à l'égard ya Papa Chéri JB Mpiana. Comme biso tozalaka wana na défense et sécurité ya Papa Chéri to ya BCBG, on était obligé ya koya komeka mpe kosolola par rapport ya baaudio oyo ebimi, parce que je le dis, moi je défends BCBG, je défends Papa Chéri. Donc toye wana par rapport ya audio oyo ve ve na biso Lili Hippodrome to Lili Koko nde nayoka baobenga ye asalaki yango. Biso mpe toye komeka mpe korépliquer na bato tu batali biso, bas'abonner ka massivement na bachaîne partenaire oyo oyo ezali Canal Egos Dikamal et puis Concept Touch Télévision, chaîne oyo elaka bango baactualité en temps réel. Garage ezalaka moko Egos Dikambala. Mutuka nyonso soki eza na problème, il faut okende ngo na avenue Kongolo oyo ezali en diagonale ya Africana Palace, na ngambo ya commune ya Kin, chez maître John Kanza. Ye nde mpenza abongisaka mituka avec assurance tout. Et puis mon ami Meshak Masikini, je te salue. Batos Mapipo, mozwi ya pasi ayebaka pasi ya baninga. Batos Mapipo depuis Rennes, moto moko bien, je te salue. JBL Kadima, deux fois para canadien. Louise Coq, papa na Jaden depuis Ottawa, bambote na Julien Ngandu, papa na Super Owen depuis Kolwezi, bambote ebele mpe place ozali. Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mère double, mama na Mayela Onia, motema ya président William Ikona depuis Colorado Denver, bambote na yo mpe ebele place ozali. Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, papa na Super NG, moto moko bien, napesi yo bambote ebele. L'ingénieur Dominique Yalanda, motema mama Yolanda Julana Nzita, autrement dit Mayoyo depuis Luanda, ye mpe napesi bambote ebele. Sans oublier maître Faka Pentacle, maître Faka Pentacle, moto to aza na baproblème spirituel oyo babiro babwaki maladi makambo ebele, oyo aza na baproblème ebele vraiment etali spiritualité, acontacter maître Faka Pentacle Puissance. Ye aza wana mpona korésoudre baproblème ya bato ebele. Libanga suka na clôture yango kaka na Patrick Mata, papa na Blessing et Chanceline Mata depuis les États-Unis. Merci à toi aussi, Gos Bitambala, ya repenser koinviter nga na émission no Rate pas ton cas. Voilà, Alex Ngandou, merci na ndenge ondimaki mpe invitation na nga lelo. Pourquoi pas dire merci na moto aki na nsima bilili mpo Gos Dikambala kobala précision maboko pete soki ezali na Alex Ngandou, le Benjamin de la presse. Tokóma na bandako na bino mpo tomeka koanalyse bapropos ya papa na biso Kofi, président Jacques na Evry, les rassembleurs de tout le peuple congolais na Evry, c'est président Jacques. Pourquoi pas na maman na ngai Annie Lumbala na Bruxelles, maman Nashu Chanel, motema papa José, bango mpe bazalaka na Bruxelles, mama sociale Fanny Tambula Keto, ye azalaka na Paris, ndeko ya Koko, donc na Pichu Tambu, respect na bino. Lolo Timbiki, Sandari Timbiki, mama na Mopenge, tonti Clément Mayala. Gos Dikambala, pardon, na kato mwa maloba moke, na kato mwa moke. Soirée Lipanda, soirée Lipanda le 30 juin, bato tu balingaka divertissement, eza jour à férié, eza un bon lundi. Donc soki mo ekiti le 30 juin, soki mo ekiti 17 heures, tokutana na espace na Longe Bar Lomami oyo eza kaka nsima Colonel A, place tozali. Na avenue Lac Edouard, espace Lomami, soirée lipanda eza wana oyo ezali, oyo ezali, donc nakoki oloba nini, oyo ezali sponsorisé to manager epa le manager Black. Soirée lipanda eza wana, il y a à boire, à manger. Bato tout balingaka divertissement baya wana, bakokuta babiso tokozala na peso mpe invitation le 30 juin, juste kaka 17h, mise en place ebandi. Soirée lipanda eza wana avec le manager Black na Longe Bar Lomami. Donc nangaka na Voilà, le message est passé. Yango moto esilisi émission na biso lelo. Tomona babiso ekoya nsima. Bye.